Mbote, mbote mingi bandeko, eza nga mama ya bino Marit Mushebo TV. Bokoto toujours bomi abonné na chaîne na nga Marit Mushebo TV. Awa nazolinga obima, nakende osomba mwa shopping ya biloko na nga anniversaire. Anniversaire na nga eza le 22 mai lelo. En tout cas naza na esengo, napesi Nzambe merci. Awa nazomibongisa, nakende na shopping, nasomba mwa biloko kaka tokosepela na bana na nga. Nasali na nga feti te, nakomisi ye kaka kolo oyo apesi biso. Oyo eza la marque Henriette Fashion. Tokriaka kaka awa nazobima dan lakisa la marque Henriette Fashion kobanda sa. Ok, ça va, ça va, ça va. Dan awa nazobima, natia yango ensemble kaka, nazobima. Natana eloko moko kotoyo mitalaka mpe na miroir un moko. Ok, c'est bon, eya bien, hein? Ok, nazobima, nazokende na nini, na mwa shopping, nasomba biloko na ngai shopping. Tosengaka bino toujours baabonné na ngai, bokotokoto toujours, bokotokoto toujours, bomi abonné epa Ariel Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wow. Beta nanu weda dan weda eza bien, tunaka bien ntina si weda eza bien lelo, kitoko kokota foto mpe. Eza kitoko eda koto quartier na biso. Ok, namoni lelo weda eza kitoko ya mpenza. Da bokotokoto kaka, bomi abonné pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wo ya koloba mingi eza te. Eza ya bino anniversaire na nga, bosouhaiter nga kaka babonne fête. Nga naofêter yango na quartier, naofêter yango na losambo epai ya Nzambe kuna, Nzambe akoyoka. Dan, il faut faire un garage, eh? Baya mwasi mingi akoloba eza te. Bokota kaka, bomi abonné par Kilumbu Shebo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Lelo eza anniversaire na ngai, yango nde nasengi na bino bayoutubeur oyo, bayoutubeurs oyo bayebi mama Henriette, bokota, bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shebo TV. Masolo eza kitoko, ya koloba mingi eza te, ya koganga mingi eza te. Naza na kati ya mboka na Australie awa, naza na esengo mpo Nzambe apesi ngai mokolo moko, abakiseli ngai na vie na ngai. C'est bon, hein? Ok, oyo aza oyo nana découvrir nga ta kote pare Kilumbu Shembo TV. TV ezwi plus, masolo eza kitoko. Bokota, bomi abonné. Ok, see you, bye. TikTok, TikTok, bokota, bomi abonné epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa ya bino ezali boya, bokota, masolo eza kitoko makasi. See you, bye. Tikanga moyoka. Tiktok, tiktok, bokota bomi abonné epa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa. Ya bino ezali boya bokota, masolo eza kitoko makasi. See you, bye, tikanga moyoka. Te, ezalaki nano ekoti te, ezalaki te. Ok, banda oyo. Mwana nga mibale Johnny, pesa mama na yo birthday. Happy birthday to your mom. Happy birthday. I hope you have a good day. Enjoy yourself. Thank you very much, Johnny. Ani ye ndalambaki abi akoloba na ye te, yaokaka kamera soni. Michel naloba leka koto oyo mpo toza na tolingi olia na biso, loba. Happy birthday, Mommy. Love you. Love you too, Micheline, my baby. Dan, can you say something to your mommy? Happy birthday. Hope you have a good Oyo mwana suka ta ya molai aleki na mama molai. Biso tolingi bana biso kolia, eza nango feti te, tolie kaka na bana. Bana nde balambi, alinda alambi biso biloko nyonso bozomona. Toza na nyama, toza na soso. Oyo soso nini olambaki? Ani babenga yango nini? Oyo soso batiaka mustard sauce na mayo. Oh, yeah. Oh, salade, kwanga, loso. Totala mbisi, mbisi atumbaki mpe na makala, eh? C'est ça, tozodame na biso. Tozodame, toza na biso na kitchen, na cuisine awa kotoyo. Tozodame, botoka na bino biloko bolia, mami mpe akoka kotoka biloko na ye. Naluka ta mwa verre. Naomela ta mwa drink, masanga te, hein? Biso moko ya bef te, tokumisaka Nzambe. Biso tosombaka na biso keke te, mpo bakoma na Bible eteke moko anniversaire faut kosomba keke. Tolami na biso kaka biloko ya kolia, yango nde tokolia biloko yango wana tozolia. Bana bazotoka, toza na kwanga, toza na loso, toza na bazeze, toza na mbisi nyonso. La cuisine Henriette ani ye moko nde alambi, eh? Faut otangisa bana kolamba. Ata moko anniversaire na mwana alambeli yo neti balambeli ngai boye, esengwe. Tele ezalaki mokolo na ngai osala eloko te mpo naza bebe. Ok, baya mwasi, baya mobali, bokota me bobosana te komi aboni na Henriette Kilumbu Shembo TV. Mwana moko nde aza te, naza na bana 5. Willi aza te, aza na ville mosusu na Brisbane, mais asouhaitaki nga déjà parti ya video. Baza 5. Mama Henriette akoli, aboti bana 5, baza mama ya bana 5. Moko aza te, aza na Brisbane na mosala. Awa baza 4. Thank you very much. See you bokotoko. Riziki Anita, my friend. Chou. Okenda wapi Rizika? Natunaka, nazomona Rizika te, baby. Kuku kuku. Pesa papa mbote na bana. See you, saison kaka live moke, hein? Yande ba préparé pa Henri. Aninda lambi. Alambi chitoko. Tikanga pe nalia sikoyo. Tiktok, tiktok, biloko ya bef te oyo balembeli nga epani yango wana. Toza na mbisi, toza na kwanga, toza na nyama. Tiktok, tok, tok. Ok. Oyo biloko ya birthday na ngai. Biso tokendeki na babar te, toke kofete te, tolambi kaka na ndako. Ani alambeli mama na ye biloko ya biso kolia. Toza na nyama, toza na soso, toza na makemba. Birthday, birthday, mama Henriette. Toza na makemba oyo nini oyo babenga yango bazeze ya soso oyo. Toza na mbisi, toza na loso, toza na kwanga, na salade. Somo somo, birthday ya mama Henriette. Ah, ekesowa birthday ya mama Henriette. Tolambi kaka na ndako, tozongi na bana na ngai ye. Ani nde alambeli biso oyo ezokendaka boye. Yango nakoti. Alambeli biso alambeli biso biloko ya birthday, yoka bilengi. Tolingi odia damage sikoyo ya birthday ya mama Henriette. Kitoko, eh? Simple mais kitoko. Toza na cuisine na bana.